Moi, et Toby, mais Oh, t'as dit maman, ici. solo moi qui toque aux arrières, qui toque aux mamans, la mienne. Solo moi qui toque aux arrières, qui toque aux ma chérie. Merci, maman. En fait, na bando landa Oui. video no depuis tango banda ki o expliqué Oui. ndenge ba otin de lo ba tout ba ya koluka yo ba luko makango ba filmer ba ti lo drogue tout consort. Je le départ ngai ton na zala na Congo, ton maramone réunion en 2020, j'étais encore au Congo. Na nota l'émission les cas na bo solo na politique. Na loba ki na maman abiso, na ifsi maman na bi, moi soit loba vérité. An intérêt mon côté à ta couton va pécier mbongo. A quoi yon loba a resté vine bo ete na télé pe na bo solo na politique ya koloba. Se kaza la barre na ye. Tant on a bandi lissus ko landa video no awa. En tout cas, non, pesoka conseil. Yaya kotika et lo kote. Parce que viba sakana anangote. Et lo oui. Kana oye bisofo zala kaka prudence. Zala prudence na entourage oya yo. Parce que oye biba onpe. Oye biba ongo memi tema. Oye biba ongo biente. Mon kuna pa zaki loko oui, l'entourage pembe na yote. Alo ba ki a ede lo. Mette la mbenga kei na yo. Omoni siko. Yo moko pe fo zala vraiment trop prudente na vie oyo komi nango. Yeba ke na minute yo ndenge na minute o zongi li susu li kolo ya bez oye zaki na 2020 kutu ya muke oyo fe reveye li susu batu paske azo luka ba poste na ndenge nyoso gouverneme bima ki lobia wa tokani se ta ba otia ita prezida ya ba eglise dire de reveye adilite don ba chete alina bo ma gode alina bo ma dodo ko pesa ye ko bo ma dodo ko ma chaye na place wana. C'est toi qui es la promotrice ya ko baby sa réputation na ye moni yo nde muto sa promotrice ya ko baby sa réputation na yango azo luka yo tout prix a bo ma yo yaya zala prudence atata on do tout zala mboka nini yaya ko lobate kolobate na ba commentaire tozo mona biso tozo tunoza kotoni nyoza mboka ni me ba to biso to tuno kolobate bomba mboko siko yo vandi obima ki kongola ka bango te po ti ko komi ndo la ka bango c'est ça maman pona bima na na rokoko ne bela ki matata po bati kana na bima ezala ki facilité po bati kana na bima na place na ki kongola ka ki bango to ki mutaza po sa sunga yo akende na privé akomelo message. Comme ça, oui, c'est ça. De loin. C'est ça. Yaya Koti Kalikambo était à ta 20 ans parce que justice n'a bisou ya Congo, maman, Eza corrompu à 100%. Mboka na konza mba limbisa, Eza mboka tokota, na tiki ya ngona nupo bazana pouvoir. Na tiki ya ngona nupo bazana pouvoir. Nga na kenda ko le lati, na kenda ko le la maman na bisou, maman Denise, maman Denise Nyanke, na kenda ko le la ye. Nalela na télévision, zela na téléphone. Nalela maman. Maman naza mwana mwasi. Maman botala. Maman bosunga ngai bo trouver une solution na likambo na ngai na kenda na ba media nalela ka. Nene mwa tala kinga. Nene mwa tala kinga. Nani mwa tala kinga. Ozaki yo wanozo telengana na Congo ana nani aki kosunga yo. Nani aki kosunga yo. Mutu moko te akiko suma. Mena bando la ndaba bidon mwusu. Baki yo sunga batu moko boye. Baki yo sunga batu moko boye. Baki yo sunga batu moko boye. Paske mutu moko ta kontribuye ki atana biye na opo bima Congo wana. Bazate biso nyo sto olo bala ba komantera wa. Bazate. Bomba mape nanu. Bomba mape nanu. Mema eti nasuka koti ke lo kote. Fo devwale ba pasteur wa lukuta oyo ba tondisi. Baza ba homoseksuel. Ba ebi kwa bize na bana batwe mike mike. Ba bebi si ba venira ba fiye bele o ba nzime la bango na sima ba eglizi wana. Ba viole. Mama, nazana moko awa. Eh? Nazana moko awa. Nazana moko awa. Azul le listungi mama. Aza sotalie. Aza ki mwa skito kome ndenga komi. Alobi de kuya kushana yi. Est-ce qu'il savait ce qui s'est à Yangoyo? Amona Makila Tilelo. Amona Makila Tilelo. Somonio Yokeliema. Ma chance, Yaya. Nabana, bomba bango, longola bango la ba TikTok wana. Même Nanzela la bango classe ba oki ko zope a partir à banana yo, Yaya. Bomba banana yo, bolongola bilongi na bango la ba TikTok na ba réseaux sociaux et longwa. Ba oki ko zope na sima bana.
Ba passé à moi, ba violer. Moni nde ba oluka ke ba zona ndira bi ba. En su ba ko zote. Mais moi no moko ba ko zlo partir nayi. O ko lisipe déjà ba na ndimite ke ba na moins de 10 ans. Si si. Eh. Si si. Eh, na oui, si. Oui, ça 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 ça. Non non. Et ça 8 ans na. Nam 72 ans. Eh, baza déjà mikolo. Yo baba la tona 13 ans. Rien n'empêche que moi no ba ko sakane na âge de 12 ans. Rien n'empêche. Il faut longo là-bas à nous dans les réseaux sociaux. On a déjà danger public pour la Mukuna. Nenga zaboué à Ozola. C'est une bonne idée, vraiment. C'est une bonne idée. Ozola la tende nga zawana. C'est une bonne idée. Yamami, c'est une très bonne idée. C'est une très très bonne idée. Oui, papa. Oui, je veux faire ça. Non, ça l'a. C'est une très très bonne idée. Tika la kaka yomo en tête. C'est une très très bonne idée. Longo là ba photo nions tout ya bana longo là ba image nions longo là TikTok longo là ba si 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 c'est une très très bonne idée vraiment c'est une très bonne idée ko beba ya ya ba passer wana ba koma ba très bonne idée donc église anise ala non ka couverture. Et ça couverture, moi je connais la vérité. Natala film, moko ana Netflix, un pasteur, aza trafiquant à drogue. Qu'est-ce qui n'empêche que Moutoua n'a pas à trafiquant à drogue? Ba mindou ki atamboula anango da Congo ana. Oui, ma chérie. Aristote, Aristote, quoi qui t'en a le fait la quoi de sa maman qui dit, s'il te plaît. Aristote, ou matalisus, non? Attends, ma chérie. Aristote, quoi qui t'en a le fait maman qui dit la quoi, s'il te plaît. Oh. Oui, papa. Oui. Oui, d'accord. Ok, papa. Aristote, vous avez vu quoi qui t'a été? Aïe, attendez qu'à voir. Aristote. Akiti. Akiti. Congo anesa ngo na mibe kote ya ya Congo wana ozo mona wana ezana na mibe kote na zako kosenga na zako kosenga yo sorry sorry mami sorry na zako kosenga oui mère c'est ça mutu moko za a wa maître Blancos Matisse kiti sanga ah ok après Matisse ye ngana kita Matisse ah ok ok na monye na moni yo kita na Matisse kita na Matisse oui kita na Matisse oui. Oui, ma chérie, il doit pas, maman. Ya on a bandé koloba. Mboka neza nango suna loate. Mouta o sala mabe bazo privilégié, bazo garde koleka mouto aza viti. Deja mouna. Maman. Mouto aza viti, ma yeko pse plaidoyer devant la justice congolaise. Bozo bimisaye loko la zin. Ma juge. Ezale. Juge, baba teke o sala. Juge. Au moins, il y a deux scènes. Ils ont dit qu'ils sont sérieux. Ils ont dit qu'ils déjà tatawana. Ils ont dit qu'ils fallait foutre un ceux qui ont dommagé un bon ceux combien wana. Ils ont dommagé un bon ceux qui combien wana. Na dollar après na franc. Ils ont dit qu'ils ont papier. Ils ont condamné 20 ans de prison. Maman, directement, si ils ont dit qu'ils ont dit qu'ils avocat dit qu'ils ont dit qu'ils ont dit qu'ils ont procureur wana zaki na gombe sala quelque chose sinon mutu na biso akufa na prison mutu na biso azobunda pona mboka ndenge ezala kandenge bazokosa nde baye kolongola bavuka nde balobi no ndenge eza boye ça veut dire ba juge ba pied ba ngombo mutu ndi ba juge oteto za justice mususu balobi no na justice ezala kana droit ya bon ke mutu soki aboyi aboyi na ye likambo a même fait ça hier soki mutu aboyi likambo ba bazana droit ya koloka la juge mususu ngabi me likambo si sili bakati likambo ngo baboye batcha ba juge mususu ngabi ngana lesi ngo ke si c'est comme ça ngapena lingi to samba awate toke ndeko samba ata na bandundu voilà soit na katanga toke osamba na lingi pe bazo ba juge ni yakini toke ozo ba avuka mususu ya ba pays mususu ya libanda ya bango baboyi pa mama directement bazu bazu joana bando sambelanga bazu moko bakio bwa kae na ceux qui na Bukavu mususu bakio bwa kae na Bunyi
Kabunda longola bango na zekonda muke mama ba changer bango ba poste donc ba longoli bango ba changer bango na ba poste directement yoka justice ya Congo ba longoli ba juge wana directement ba ekota ba juge moko ya base so moni ba juge bazoya na boucle juge alati ba boucle ya na makolo juge ayena ayena audience tala yesima munene me tala mini jupe na se walati tala makolo minene. Vous comprenez? Aïe, vous avez un zambala, vous avez un cas de bosso, il y a ma place de samba. Aïe, vous avez un poudre, vous avez un poudre bien, vous avez un poudre bien. Vous avez un bien, vous avez un bazabas, vous avez un bien, vous avez un bazabas, vous avez un bien, vous avez un bien. Nzoka ba ennemi basi baliaki deja ba pesa ki mkolona ba ki ba yisanga ba pesa ki ba 9000 nde bazaki misato na minute publique azwa ki 15000 ya bango moko bazwa ki yasika basi ba lesi bango deja nde basali plan ba yisi policier ya mwasi wana omoni yo tan wa kovanda yo botola e telephone so botola telephone après biso to kende to kangi ba photo to tiena telephone on to lobi ki abano ko filmer na prison to confisquer to kanga yeto libéré oyo omoni plan basalaki siko mu kaka omoni muto oyo en fait na kutanga kombo na yete me mkolo na mkolo justice ko salama na kopia kayi merci na kutanga kombo na yete alobi na nga mami zala pida na telephone na yo baza na plan moko ki basali boye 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 mama na vandi boye na telephone na ngai tozo zela ba juge pour que bazo tanga makambo na monika policier moko ya botoli telephone nga na mabongo nga tellement basi ba ipse kinga deja na bengi avocat na ngai moko nga bitala ba otu ko ipse nga tala botela ba ipse nga mami ko lobelo te tellement avocat na nga na zaki pe bitala la ndi policier wana bi oh yo hey Joyce yo pesa ye telephone na ye ona ko pie telephone te toke ndeka na kati na prison toke ndeko na kati na prison. Après, il y a dit, oh, mais téléphone, il y a dit, maman, il y a un téléphone, oh, il y a un bien, il y a un téléphone, maman, parce que c'est pas bien bon, non? Parce que c'est pas bien bon. Tellement que les policiers ont compris déjà qu'il y a dit, a eu un téléphone, il y a un téléphone, il y a un cause en prison. Oh, il y a un cas qui est collé, c'est pour les gens qui ont déjà qu'il y a un place, il y a un cause en photo. Il y a un collé, c'est la police. Directement, il y a un côté de la bureau, il y a un avocat, il y a un vanda, il y a un vanda. Après oh il fallait tout sambisa on a bi bozo sambisa na yo ozo filmer na prison a bi OK téléphone na nga iza na mot de passe té moment na tikana ba problème on a bando sa la Facebook té na zaka na WhatsApp ba tunde ba copier ti ba Facebook moment na pe na zaki pe na TikTok té OK ba copier ki Facebook na kombo na nga ba so sale ba biloko wana nga biloko ba publier na réseaux sociaux esa nga ti nga téléphone na nga yango wa déjà pe na mot de passe té. Na bando ba ngapo telefone nga zaki na mode passe te ko baka nga ba photo. Bo vérifier ce qui photo ya prison ezana kati nga na kangi. Na préféré ne bo si bo pe pa ki déjà ki boka nga na tika na prison. Na otika la na prison. Vous comprendre? Mais ce qui est alité, au moins ce qu'on a moment wana nga ba zo sambisa nga ko to pona likambo ya téléphone. Directement mo kozo na enini ba prisonnier moko ba ye ba lobi yo otika la lelo lala na biso yo makambo to salo na buto lelo comprendre te organise ça ki nini. Oh. Tu demandes à je te jure, c'est qui déjà plan, parce que je peux préparer. Nabi, non, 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 mon Dieu, tu es avec moi. Je suis pas de l'autre côté. Je suis tellement bien, messieurs. Je suis là, la maison, dans la raison. Je suis là, la bonne, et l'autre, pour que ça l'a été. Puis, je suis là, côté, dans la salle, je suis là, je suis là, je suis là, mitindi ya batika mukuna biso toza te mama ozo mona ni batika je te jure wallahi distraction mboka moi ozo comprendre donc batika liko sambisa ye bazo sambisa bazo tourner ba question ba avocat nanga balandi ki liana ba koto yo bazo di serie koto yo ba juge batika liko pesa accord ke batika yi mutu moko nda yeko ki mambangwa yeko signaler bi ah bino bofandi koto ba juge basi ba lobi deja ele koni ni jugement ni juge ni justice ni basi basambisi mkolo likambwazate bozo libere mtu mkolo likambwazate mama mtu wana bado sambisa sur telephone ngai depuis abando filmé ayoko benga police wana mais yo lobi ke azalaki na video abando filmé na kati comment photo ata mokote video za oh non abando filmé te atika telephone na seboy detema mkozo wana wololi abi
maman bapel moni mokoza bando 5 sanga na bapel e bandi ko ya na téléphone bazo benga ya bimia solo li bazo benga bien que solo bengi na ibi donc basi ba bengi déjà que o moni joue rôle wana bien tal tal bazo benga on dit bazo proposer bon ça quelque chose ayo ko fina téléphone ba avocat na nga ba fina téléphone e loko isate mokoza na ko ibi sanga maman nzamba za na ngambo na et loko moko ko komi na yote amen zo téléphone na yo maman bazi to zi téléphone na ngai no to pote omela ki na bio na taba 4 du temps ko lan to lo mwaka na prison na 22h 21h maman to bi maboye to kuti juge no ba juge basi balati bilamba basi balobi ba pesi liberté soit déjà si c'est liberté provisoire liberté basi ba pesi liberté ba ipsi bango mais client na bi so za na problème o comprendre et ça na lo comme sunga na tikala ko ipsi ba tuté même ko na koloba yango o comprendre nga na zanga na zemi ya mukuna mukuna forsa nga balongola nga zemi wana bakenda ko opérer nga mais na ko lesa ka cicatrice ya opération wana mon dieu mais na boya ko loba makambo na ko na soni eza soni madame na rose ali loba pona kita parce que et soni no le oui, merci ngai déjà premièrement nazam muta banzambe te parce que ozobeta masola banzambe yo ozalaki na mutu oyo asololaka na nzambe pembeni asali bato yo kanga na timita est-ce que otika nga na sisa s'il vous plaît sisa papa sisa okay. Ozalaki na mutu ya nzambe pembeni oyo asololaka na nzambe oyo bakongole ebele balandaka ye asali yo baatrocité nzambe aprevenaki ye te nzambe mpe aprevenaki yo te e lelo ozali traumatize na vie na yo mobimba oza ko continuer na kotanga kumba nzamba ngo nzamba zali nzamba zate nga voma naza voma kuna te eloko na koyebisa yo le seul avocat na yo oyo za na ye lelo ezali ezali réseaux sociaux ezali média il faut olinga osalaka ba video ebele olekaka ata na ba live ou moni ke za intéressant olobelaka makambu oyo pona o atteindre niveau ya bato ebele baye ba mutu wana za nani voilà. Et celle avocat na yo oyo ko bundela oyo yango wana nga na sala ba live spécial na ko ko invité yo bato baye ke bele na live na nga mama Gisèle sala ba live bato empe baza bata série oyé okay. Oza ko loba o ko atteindre bato ebele o baza o courant nga yini tina zalia mo na tuni eza nini parce que na ebiote oza congolaise nazo yo kasko oui, du solon kapa na yo oui. Mo na zana nga muta banzambe te obino ba kongole bokangama na nzambe boye bi nzamba nga zala kwa pe alobaka alobaka te a defanda rabino te lelo ne ngozana ti okokufa ka ozali traumatisé a vie en plus de ça ozali encore traumatisé parce que ozana ba cicatrice o ezali chaque fois olongola bilamba na yo o mona ke longa mukuna na ba cicatrice na yo alors nzambe wana suka zala ki ainga kalinga a faire subir yango te. Alors, bino ba Congolais, il est tambo meka kolamuka. Makamba b'église, surtout bino ba mama, surtout bino ba mama, bozali ba victime numéro 000000 na kata communauté congolaise. Soko kena b'église, sur 100 personnes bazan église, 99,9 personnes ezali ba mama. Alors, il est temps, au sala ba vidéo, au sala ba au côté na ba live o yebi ke bato ko invité au moni ke bato wana o ba ko zala pona ko prôner ba solution pe ko prôner oyo makambo na yo za ko ba comment je peux dire ba protéger na ba live ke oyé na live moko te o bandi ko finga yo non oyé na live o ya ko loba makambo parce que oza yo moko te oza victime faut bon tu n'es pas la seule victime na kati ya Congo na kati ya Congo boza ebele ba mama surtout ba mama. Oui, yo moko kutube teli solo za na mousou sou lelo, makile bi maketi lelo. Oza ko imagine ba mama, oyo bino mtupope sa ka vi, bino mtifobo edike biso ba papa, bino mtifobo edike mokili, me lelo boza ko se retrouve na maboko, oyo bato bazali ba sorcier, o bazali ba ndoki, o bazali ba kadian pemba, o bazali ko detrui via bato. Na kombo ya Jezi e na kombo ya Nzambe wana e bino bozo ya pe susu yo moko pe ko ya koloba ke non mama Nzambe za kote na yo Nzambe za ki kote na yo nga ka prévenir yo ke papa wana za isko Nzambe nga ka la ki sa ke papa wana za li mutema mabe a ko détruire yo botika nanu mama ka mabanza Nzambe wana to vivre na réalité mama le lieu za ko sibi réalité o papa wana la ki so na mokili est-ce que yeta ngasala ko batrocité asala ki ngona lola
Est-ce que tant à ça que l'atrocité, à ça que mon Saint-Esprit, tant à ça que l'atrocité, à ça que mon spiritualité, ou bien ça que mon Moussouni? Merci David, oui. Moi j'avais dit ça, il ne faut pas qu'on l'église tout. Je ne sais pas si tu as un problème. Oyo mona kitango utai kuna banyiba banyiba babotolo telephone na yo baebi so ba osalo mabe ezana justice mususu te na otiko lobana yo awa yosko justice o wa ozo kanisa wana o bakosa kabino wana o justice alikolo ezala rate mutu mona likolo ezala rate soko zu avion lelo matina mapatana bato matana fize ti likolo o mona fize likolo ezala vide mutu moko ezala rate makambunyo se sala mangana se parce que mokili na biso za mokili ya bato ase mabele donc ngana kosenga na o conseil o lamuka le seul justice na yo ezali o banda ko leka na ba live ya bato moni ba so ka ona importance bato bazo respecter yo o lo baba vérité nyonso comme ça bato bazala toucher bato bazala informer na ba atrocité o ezo leka na mboka na biso Congo na Congo bino nde mutu boko bimisa ba vérité nyonso parce que lelo bato wana lokwa ba mukuna baza ba guru ngana za ko imagine encore ndenge ba journaliste française ba leka pa mukuna ka o mutu moko lobela yango te dimi yo bazo luka yo dimi yo nazo informer yo ba okango kala mingi te ba okango kala mingi te na informer yo na boye ko ebisa yo boye mais bazo kango kala mingi te identité no eza déjà na police ba message no nyonso yo komela kinga eza na police dimi ba ko kanga yo na ebisio déjà vrai. Sache déjà que si bazu yo déjà na ba empreinte na yo à cause ba photo no basi bazu yo bazo kanga yo dimi yo bazo kanga yo na ebisio déjà bazo kanga yo ya zana ni ye dimi wana ozoti na pe invitation pour ya ofinga nga azana ni na ebi na nga ye tem chaba modérateur na live na ye dimi yo Jimmy, yo wapi no wapi yo zela kaka vanda yo zela calme baza deja na makamuno nyo stu vanda calme bino bozo kufaliwa u bino bozo yebate boza ka asyon. Oui papa loba papa mais mukolo mususu pe ata na live ya mama Zel na koyebisaka yo le problème les garçons. OK. Mana osenga na yo ozala oza déjà femme forte omoni mutu oyo abimaka nengo zali wana obimi olobi ça veut dire que déjà olongoli poids moko ezala ekati na yo. Il faut yebango oui, ozala toujours na bato oyo ba ozala contre yo po ozana bato bazala pour yo. Bato bazala contre yo ezali bato bazomona ba mukuna ba Marcelo ba Patrice ba Patrice ba Mike Alambai ba Mbi azom bazomona bango baza ba nzambe oke baza na bango ba escrow omoni na bango nyonso ne baza wana eza na mutu moko pa yebine nzambe pete mutu moko amona nzambe te baza bango nyonso ba mama na kati ya Congo na communauté congolaise na mokili mobimba eza na pasteur a solo azate ezali na pasteur moko asolo azate parce que déjà bible yango moza déjà makamba lokuta na kati siko bato bazoya ko prôner bible bato bazoya ko teya bato bible ba oteya bato nini ba oteya bato lokuta o eza na kati ya bible eza na leroko moko ya solo eza na kati te pasteur asolo azate c'est ça papa merci mana kiti courage na s'abonner pas na auto ko solo la maman oui papa merci vraiment merci beaucoup papa. Merci vraiment. Excuse monsieur Black. Na s'abonner pas na yo. Mais monsieur Black son na bloc na s'abonner pas na yo na comme le na privé. Ça va Mbuta. OK. Ouais, d'accord. Ma chérie na ebine ba chaga modérateur te ceux qui na ba ki bien na tio. Faut ça modérateur comme ça bato bazo koma ba buzo ba wana biso to bloquer la radio bango parce que bazo na yebi ndenge ba chaka te mabesi ko ndengo wana ko cha modérateur yo kangai so mo cha modérateur
na sa téléphone na yo omoni côté droite ya téléphone na se ezana batie kota ba fleur batie ba cadeau fina na trois boutons ezana droite.